Ebele ya mibali baloba basa minene bae bako balusate. Na esko na ebisa vino ndenge nini basa minene babalusaka. Me papa kuto dejo pola na kati. Ma ezo sala foko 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 foko. Kwa linga kate open taka miki nzapele ya mubali azo siba kao ezala kamabe. Giyo mubali azo sibo yokuna pru. Ezala mwasa mke. Ezala mwasa mnene. Onga na toka kate. Me yebaka nenga kubate la libolo na yo. Yebaka nenga nyo koswanye. Me papa soka yena likatana ya koti. Sa kuchi poto poto na kata libolo. Na kosa andeni. Ako bimisa kozonga. Ko biso basa mine ndi to zabo. To yebi ndenga kosiba mbali ya. To yebi ndenga kosiba mibali. To yebi ndenge positioni to sala kapo. Mubali ayo kelengi. Mubali ayo kabinye. Ezapira basa mike ba yebaka. Ndeti no. Ma mubali ya mnene infazwa mwasa mke. Pour moi, ça m'a akota ke bien. Et ça, la position est belle, et ça, la position est pesa sima. Et ça, la position est gounzami. Et ça, la position est tomboli, kolomati, kouali, peka mobali. Et ça, la position est belle, oh, mobala, koko sala, opo yo ka sentiment makasi. Congodialogue.com Mbote na bino bana poto nyonso na pesi bino mbote na pesi bino mbote makasi ya kolekezanga na Dej Mujinga o boyebi o boyoka ezanga yo na elisusu na talaka kabino na pesi mama na nga Francine Ngemba mbote na yo talaka yo mto sala nga na sala ezayo ndi mto pesa ka na Dej Bilengi ya makasi ezayo ndi Francine Ngembe na pesi ba mbote makasi siko zali na poto mboka mikili mboka malili talaka kayo na pesi Aisha Len. Aisha Lance mote malangai muninga malamu na pesi ombote tro na ningina lo balisusu boe ba mama nangai na eli susu journal elo pona ko pese la bino elenk makasi pona ko pese la bino masolo oyo eza e bien ya kitoko e talaka etinda bino bo sala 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 na lo ba mingi tena o pese bino bilengi makasi na eli susu lusko eza likambwa nini. Leo lezali kamba nini? Bota la bufu na matoi na bino boyo kale. Lezali kamba nini? Leo na olo bela mingi li kamba basi ya minene na basi ya mikie. Nazolo bela mingi na ngopo. Ezala basi ya minene bele. Balo barake ya biso soto. Otambu ananzela balinga rabiso te. Totulaka. Sepela kana biso te mingi mingi balinga basi ya mikie. Menanga monde na zabu ina ore manke ke. Basi ya minene na basi ya mikie. Tozaka andenge mon. Tozaka basi. Tozaka ni loko oyo. Ese nga ke loko wana. Yangonde mtutoza na ngu. Ngande na sabo na munene na zumu ninga na nganzo to mike na tie wana to pese la bilengi si to pese la bilengi to kota mwana nzela moko yo mwasa mke balingi yo menga mwasa munene e msupe na tuli na nga e alo kola nga pe mwasa munene na ota mwana mwasa mke nga balingi nga me mwasa mke atuli ebele ya mibali baloba basa minene bae bako balusate na esko na ebisa vino ndenge nini basa minene babalusaka ndenge nini basa minene basala ka mibali bazala po biso basa minene nde to zaboe to yebi ndenga kosiba mibali ya to yebi ndenga kosiba mibali to yebi ndenge positioni to sala kapo mobali ayo kelengi mobali ayo kabien po ngande na zaboe la roza mwasa munene ifo pesa sima okokongunza mampe mobala bando siba o ayo kabien yango na opesa vino baguma kasi. Hey, basi o balanda kangai. Boyo kabilenge makasi po butu soke komi bozo deja ba positioni bo sa la mibali na bino. Ezapela basa mike ba e bakande ti no mama mobali ya munene infazwa mwasa mke. Po mwasa mke akota ke bien. Ezanga ndi na sabu na munene me mwa mezika mbali mwa akota anga bien. Mibala mbinga, mibalo batonda, mibalo basala po biso basi tozala. Yango na eli susu na ekolobela bino mingi. Na ekolobela miyo mingi makambu ya biso basi. Toza basi, toza ndenge moko. Ezate ke mwasa mke aleki mwasa mnene na kobalusate. Ezate ke mwasa mnene pe aleki mwasa mke na kobalusate. Seke biso nyoso toza na ndenge moko to balusaka. Po biso nyoso toza na lidusu moko. Toza na lidusu moko. Ezate mwasi azana na lidusu. Ndenge oza nzoto mike, oza na de madusu. Ndenge nga na za mnene, na za na toa madusu te. Toza kana lidusu moko esenka. Lidusu ane sengi libolo wana o esenga kana yangonde toza na ngo. Lidusu ane yangonde tozo fandela na ngo. Yangonde tozo sara makam na ngo. Ndee nazabu na olo bela mingi ngane nazabu na zabu nene. Soki na zabu nene na osa ila mbali na ngande nini. Na osa mbala sala ngande nini. Na osa position ni po mbala nga yoka bien. Mwasa mkie. Ozo sa position ni po mbala yoko bien. Me normalma mwasa mkie kwa lala makali kalite mbala lala. Po mikuwa ya awa esala kapasi. Ifolu ka mobali no position nini oyo akoko matelao. Akokiko sala opo yoka bien. Oyoka malilite.
chaleur, tu n'as aucune douleur, papa qui t'a non qui passe t'es. Et ça, la position est belle, et ça, la position est pesa sima, et ça, la position est gounzami, et ça, la position est tomboli, colomatiri, koali, peka mobali, et ça, la position est belle, oh, mobala, koko sala, opo yo ka sentiment makasi, et ça, la position, moussou mobali, soka sali, o penza, moula, roke, obeti, solote, mbala, na penza, asala, kingai. Yangon, na nina loba mingi, na biso basi, ya miki, na basi, ya mine. Basi bazaya ya minene bazali o mona mwasi mususu tala ye munene yo mokozo mituna mwasi openya eska salaka bazali openya basalaka penza basala pa mobala lali bwe mwasi munene na matiri kolone ya travaye mobali na ndenga mystique ba position na ifuna bandola kusaba position wana na bandola kusaba na ba position to okay malaye manembe ti ba position na bandola kusabino position nini okoko balusa position nini okoko sala po mobali na sentir ayo ka bien yango na ngo ba bandeko na biso basi ya mikie na zo ba bandeko biso basi ya minene toza bomoko toza te ke ngande naza mukebwe na likimu wa mwasi na munene te mba mobali na zo elio mba na nzoto ya mike ko bangele lo moko te po mwasi ya nzoto mike pe aibi ndenge ko travaye aibi ndenge ko balusa aibi ndenge ko sala mobali ne mwasi ya nzoto mike aibi pe ke te eska msula msua ko kebwe azani pe bien te azani pe mwa mai mai aswanya nzoto nendeni asala nzoto nendeni ko sala mwasi ya mke zate ko sala propre ko ye bebele non ko sala pe mwasi ya munene zate koye bebele te biso nyonso toza ndemo toza la lidusu moko to soignera madusu na biso ndeni to trekta kango ndengeni kisi nito tiaka to sala ndeni po to mobali soka koti ayo ka bien mobali soka koti a sentir elengi to zo e bangote mesko na elibino ko soigner nzoto nao ezaka ka kisite mai ka ko sukola kale ozo sukola ngo ozo sa ba position a bien mobali na koyo ka bien te ngande na sabo lo na sala ka pona mobali na ngai ifona sa ele kisi ifona travail fa to sala boye pona sima mbaye nanga koyoka ngelengi eza bongo te ba mama ko travail na mobali ezande ozwi mai no pampo sukolo ebi ke mobali nanga lelo ifato sa na mobali nanga nazwi mai nanga pampi na sukoli sa makolo nanga bien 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 na nettoyer ngo bien nazwi kaleso nanga propre na lati mobali nanga le razo le razo ki tira nanga kaleso propre na nazo ka bien ko za la après ça olongola pe kaleso te luka mobali longola ko kaleso mwaso alongola kakaleso libosa mobali aza mwaso akima kakaleso neza salite azo banga mobala longola kaleso nanga kaleso ngeza salite te mata na mbetu zala bien mobala olongola kaleso na yo akosimba azwi kaleso peza mbai mususu azwi kaleso mwasa nukuta yango solo osala kakaleso no ndenge nini osala kango ndenge nini osukola kango ndenge nini po mobali nanga le razo mona deja kaleso eza propre saka ebi mwasi nanga kuna aza ya kubongama aza propre tozandenge moko basi ya mike basi ya minene nazolo bela sutu basi ya minene obongisa kanzoto no ndenge nini osukola kanzoto no ndenge nini mipanzi na biso basi na bakwe na biso wana soko toka ka mingi ozwa ka chaleur mingi et toka ka mingi okoyoka ngo solo lukaka mwaye osukola kanzoto no bien nzela lisoko no panguse ngo bien osukola ngo bien ochango propre bien lekisaka mai na se ya masasa mba ya se ya makolo na yo mipanzi na biso ya bakwe na biso oyo tobenga kangweza masasa mba ezalaka na solo soko ebo sukola ngote ezalaka na solo ya danger de mort eza solo peso ki mobala koti yo akokoko supporter solo sa masasa mba ya masokote akoko kate na masoko na biso na se ya masoko na biso awa elumbaka pe solo soko za li soko muneni oyebo sukola ngote masoko ane lumbaka solo ifo sukola ka masoko na o bien leko zo neto ya masoko na omo bali sozo simba bwe mibali msusu omona ka bo sala je bwa leki simu msa pasa ilo kwa ko nukuta solo swafa ko siba we sibi o sa ndeni oko banda papa siba ngai papa sala bwe deja yo ke ona solo sala katu oza la poso passer rapa na mobali na osoko sukola ki banda tongo lukaka moye kokota douche tsaka parfum na sa mapeka na yo netoya ka lisoko na yo netoya ka mapeka na yo ti mama toy na biso abasi elumbaka pe solo osukola ka ngondenge nini biso nyonso toza ndenge moko elo bateke mwasa mkete ngana sukola ka bien te basa mikebe balumbaka solo na sa mapeko aleki bwe penda solo ana soka tike liyo okoko supporte te
yango mona kabiso mibali bazo boya biso pamba pamba po ani ba solele kina nzoto tozo netoye nzoto biente parfum kuto yebi pri basomba kate osomba parfum kala osomba parfum kala mafuta ko pakolo pakola kala e msusu ko zwaka o ele kana kale kana reza mafuta msusu ko pakola mstika yelo kwa sola parfum na nzoto tozo tambwa bo mobali te ayoki oso mo mo sana le ki sola bien yusu ko le ko le kana nzela baloba kanini oleka ka sola mbisa ko kauka o le ka sola nyama zamba. Il faut qu'on nettoie à nzoto non bien soin ya nzoto tozo lobela soin ya nzoto ya basa minene na basa mikie basa minene na basa mikie tozo nettoie ba nzoto na biso ndenge nini ezala mwasa muke kutu nzoto neza pasi na ko sukola te se ya masasa mbali soko na yo il faut nettoie ngo propre propre penza ongunza miboye ozo nettoie se lisoko na yo mba se ya masoko so stali sima lisoko na biso na mitambi na biso ya se wana banzela soko uti na nzela lisoko na nzela se wana elumbaka pe solo soko fando lati kaleso elumbaka solo mwansi soko so fanda botali mae tangi na kaleso non soko za aish na ebite soko na kobengo libula wese oso ki na kobengo nani na ebite il faut que les soit moins sira kozo longula bwe e ka ukaka luka protège ka les soit otaka na saka les soit na yo ezala mwasa muke ezala mwasa munene onga na toka kate me yeba ka ndenga ko batela libolo na yo yeba ka ndenga nyako soigner me papa soka yena likatana ya koti sa kuchi poto poto na kata libolo na ko sa ndene akobimisa kozonga akobimisa kozonga. Il faut que vous soigniez. Vous soigniez les socos bien, vous soigniez les bolos bien, vous soigniez les mains propres. Papa a raison que vous avez un peu de temps. Mais leur papa zo caresse yo zo caresse yo mai o eke bima na kati na yo wana so mobala zo caresse to vexa ka leur mai aneke bima leur akokoto akuti propre mai na kati nde opolinde na sentiment ya papa yango kopola mais papa kuto deja opola na kati mai zo sala foko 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 ko linga kate o pentaka mikinza pele ya mobala zo sibaka o ezala kamabe yo mobala zo sibo yo kuna pum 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 wana nino zo sumba kuna. Okoti toilette te ozo sala bongo pona nini il faut qu'on nettoyer qu'on nettoyer nzoto na o bien position nini oyo lingaka il faut qu'on sala kokoti douche zo ka taya ko sukola ngana ko laxa bino ndenga na sukola nzoto na nga toza na tango tozo sala mission na kokota na douche na kozwa esui na lati na koti na douche na ola laxa bino ndenge ba sukola ka sa masoko. Ndenge ba sukola ko netoya kango ndenge nini ko lukaka to tsaka bakisi bichacha na maya ko sukoleza propreté mai kaka ya pamba bwele kisaka na nzoto no eza propre yango na ngolo bana ba mama na biso ba nzoto mikie ba mama na biso ba nzoto minene to netoya ka nzoto bien to ye bandeni to ko netoya nzoto to ye bandeni to ko sala nzoto na biso po ebonga yozo sukola nzoto no ndenge nini basi ya mikie pe balumbaka solo na se ya mapeka na bango. Li pekane solo soka lekibo kokokate. Mwasa munene pa lumbaka solo na sali pekana ye. Mwasa munene pa lumbaka solo na sama soso. Soka zo sukola ngo biente akolumba solo. Mwasa mukepe soka zo sukola li soko ne biente akolumba solo. Banzela mato inabiso to lumbaka solo. Nazolo bela plis ba mama. Pole nazo kota na ba pape zande mabange ke kweya. Mabanga ndeke kwe ya juu ango. O nazo yande na ba mama na lobi na ba mama. Boye bako sukula ba masoko na bino. Boye bako netoye masoko na bino. O sukula kanyin kunze koma yolo kola zamba. Kata kankunza katikata makolo na yo wana. Netoye. Soko linga keza la kitisa ango. Tokoma na batondezi ya kukata ya bakunza sa makolo. Tokoma na batondezi ifo kata kango. Osoko loboko sisa mwenye oso toki cha mwa muke. Okati kati ukwafe mwa mle likolo wana. Otiki mwa ubi osali mwa modeli na yo. Na kata mwa edingwe na ngana se. Mobali na ngasura zo sala nga bendaka. Ifo kusala mwa ba jeste mwa kwa papala razo muna na katika cha makolo. No ayo kakape lengi. Yo yebi eloko mwote yo yebi kako kochi. Babengi o randevu yo wana chuchu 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 mai. Obimo okei. Papala kakochi wakomo pentemi kinza pum pum. Pum, mikinzani utaka wapi na salitete na se ya masoko na biso salite sokele ki eza mabe ba mama eza mabe ba jeune fille il faut ko linga ka ko sukola nzoto no bien propre nika kanzela lisoko no na linuka na savo koti so diki ango palo lango bien po papa so azole ki sa musapi bwe mobali mususu po siba wa ifale ki sa musapi na zolo atie na zolo na zolo so ko kuchi mwa sola bia continue bolingo na yote me yo so ba legisi musapi la mususu mwa nkinki mi etika la kikuna eti ndi solo o sala nde o ko sala nde genina erwana o ko zanga mayele
il faut qu'on travaille à nzoto na bien, il faut qu'on sukola nzoto na bien, il faut qu'on yebaka na lobiti na basia mikie na basia mineni basia mikie na basia mineni bo sukola kabanzoto na bino ndenge nini bo neto ya kabanzoto na bino ndenge nini yo ebi ndenge basukola kabanzoto na yo yo ebi kolongola poto poto akatikata makolo na yo mwasa munene lipeka na yo po biso basia mineni totoka kana sama bele totoka kana sama peka totoka kana sama nzala lisoko olati bwela msuso temi be pantolo na se epoli o sukola kango ndenge nini lipeka na ola kozo kata ba poali na yo il faut ko tchaka mwe loko mo bwe po e soanya ka lipeka na yo yo lingi kaka ko soanya nzoto to lingi tro nzoto basala nga basala nga mele ba zo salo zo ko mama imai na sama kulu eza propreté eza propreté il faut ko soanya ka nzoto na yo bien nga na za mundeme nga na za munene nde na za bwe tozo mi tchabi so nyonso biso nyonso basa mikie basa minene biso nyonso tozo tozo sangana sukola kanzo to no propre mama sukola kanzo to no propre kaleso bando mesana kolata kaleso munene lokola kilo cha papa ba kaleso mikie pe koma lisoka teza munene luka mwa kaleso mobo o papa le ka monye pesi ina swafa ko sala yo yo mesana kaka na kaleso mukadi yo wana chango na nzoto eza kupa papa polo te eza kaleso mwansi mesira kaleso nonde nyo lata string no lata keza la mesira nini mwa robe de nuit a propre wana papa le razo ya na butu azo kuta mwansi na ngala ti robe de nuit a propre le razo longolo bo atala bo ene longine bo string etanda mi lisuna lisoko na yo alkitisi yango bo bandi makambu ye ko kuto katala kaleso munene wana ozo kendo sala ni ozo kendo sala le lokote ya mwana ba mama na biso to changer comportement to changer comportement makasi basia mikie na basia minene journal lelo na zaina posa ya kolobela biso basia mikie na basia minene to sala kandeni to sukola sa masoko na biso ndeni to netwa kandeni masoko na biso eske zala ka propre eske papa soka kotia kokuta poto poto na katite to zolo banase ya masoko na biso na se ya masoko ya basia mikie na sa masoko ya basia minene lipeka mwasa mukie lipeka mwasa munene solo okata ba poali na sa mapeka yango na remercie mingi bino bato bolinga nga na pesi bino mbote makasi ezanga na Dej Mujinga na bosani bino te na pesi batu nyonso obo sepela nga na poto na pesi bino bambote na bino makasi bambote na bino makasi ezande tozo pesa kaka conseil ezako lo bamabete o azala mato ya koyoka ayoka o azala posa ko salela asalela yango na pesi bino bambote na bino tonu congodialogue.com Francine Ngembe, Francine Ngembe.